bonsoir na balanda biso nyonso ya Vitesse Télévision na ebike bozali wana ebele mpona kozela émission na biso tolobela Congo eza émission na nga émission ya bino émission na biso nyonso wana ezali wa bino mwana mosala na bino Marlin Bilonda Bizola azali wana mpona kolobela Congo epuis nazali ngai moko te nazali accompagné na invité na ngai président Yvonne Konga président na biso azali wana mpona kolobela Congo akoyenga na mituna nyonso oyo peuple congolais omitunaka na bandambo mpona koleka na mwa lombango tokolobela par rapport ya nomination ya bamandateur epuis tokolobela insécurité oyo etondi na ville province ya Kinshasa epuis tokolobela lisusu par rapport ya accusation qui a été faite par M. Martin Fayulu Madidi par rapport que député national $21 000 puis tokolobela lisusu par rapport ya disparition ya carburant na République démocratique du Congo communiqué par transport et matière prise et côté la République démocratique du Congo tokolobela lisusu par rapport ya partenariat stratégique entre la RDC na États-Unis communiqué chef de l'État à quel ngambo ya reçu est-ce que libala wana ezali to libala ezali te et puis tokolobela par rapport ya déclaration ya Missetini oyo a dévoilé M. Martin Fayulu et Azwaka au gouvernement ya Samba Lukonde na compte ya opposition mais ye aza toujours au chef de l'État et chef de l'État ça va déployer $21 000 et pourtant ya ye moko abombi et puis pour la kosukisa par rapport ya déclaration ya mama Obiladara oyo alobi s'adresser na peuple congolais par rapport ya accusation bakisaka ex président azali mobali na ye bakizali soki mboka eza kozonye te ezali mpona mokutu ye abimisi bavérité merci beaucoup nayebi ke bozali wana bozali kozela émission na bino oza kozelaka bozali wana ya ebele sans plus tarder nazobanda na invité na ngai bonjour maman Marlène, merci pour l'invitation pour les noms de la na pesi balandi na biso nyonso ya Vitesse TV na pesi bamongote na pesi balandi nyonso ya bachaîne na biso oyo eza na kati ya kosala fierté ya mboka na biso eza moko ya mission priorité oyo presse balesala po presse ndenge eza wana koza 4e pouvoir vous êtes censé pour informer la population, vous êtes censé pour recevoir l'information à madame pour même la population. Pour la population à Ibandeng, pour la population à Ibandeng, Fatim Kwantou, nous avons fait ça. Merci, confiance, profitez de la PC, caméraman, sali ke tokuta lelo poto sola maïta na biso na toujours sima le pana toujours sima le pana yo président Yvonne tant que mwana ngoka Yvonne par rapport ya nomination ya moniteur oyo il le pèse ba nommé mandateur pour bazali ba combattant autant que il pèse que pour possibilité to quels sont vos points de vue par rapport à la nomination? Oui, merci Madame Marlène, merci mon amboka par rapport à la nomination et à la mandataire de l'entreprise publique, Dengue Fati a bandi la série à la nomination. Madame Oyebi Kimbo Canabiso Ezaki a plus de 50 entreprises non sur l'État qui partent. Alors, pour qu'on pèse le leadership, il y a entreprise publique. Pour qu'on pèse l'impulsion qui va entreprise la vision et comme autonome de l'État pour qu'on booster l'économie en Boka. Et moi, quand on me fati, Azana Katia, lancer ma série d'ordonnances. Nous avons ordonnance bénie. Première série, il y a venu ordonnance au Fati, il remplacer l'entreprise publique. Les apprendre pour valoriser vraiment l'entreprise de la mission. Pour nous payer ça, en gros, toujours vraiment puissance pour la macasse. Par rapport à la partie de l'UDPS,
tosepeli na bandeko ya biso oyo bauti kozwa banomination ya malamu na kati ya parti ndenge Augustin Kabuya auti koaligné oyo bana ndako po bazwa baposte mpona contre UDPS beti maboko makasi tosepeli tokosenga baoyo bauti kozwa banomination bayebaki banomination bazwi baposte oyo bazozwa eza mpona koservir peuple baposte oyo bazwi eza mpona koservir parti na bango baposte bazwi eza mpona likambo ya famille na bango te ifo bakende wana mpona koservir république démocratique du Congo oyebi ke bato ebele bakizaka UDPS ke UDPS ezalaka vraiment coupé vide ezalaka na bato amali na kati nango te alors na kosenga na baoyo bauti kokota contre UDPS baprouve de quoi baza capable pour relever badéfi oyo ezosala biso liboso par rapport ya baentreprise publique beti maboko moni ke cette fois-ci UDPS a représenté bato ndenge ezosengela par rapport ya monsieur oyo tobengaka papa Caroline oyo abandaki koteka baposte ya UDPS cette fois-ci bana mboka bafils maison oyo bacombattant biso tobunda na bango oyo tobela bango gaz emoni bango banome bango mati likolo tobeti maboko souhaite bango ba bonne chance kosala malamu oyo bakobanda mpona intérêt général ya parti na biso na mboka na ngai oza république démocratique ezali parti Congo est-ce que nde bakome bango lokola bamanateur bango mpe bakome mbongo te to bakosala le contrôle te mpo baparti bango na baposte wana. merci mwana mboka Marlène mpona motuna UDPS tobunda mpona bavaler UDPS eye wana mpona place moko songolo oyo likambo eselamaki ndenge ezosengela te UDPS oyo mpona korecadre makambo wana komba biso tosalaki plus de 37 ans tobundaki eza mpona koinstaurer tozobenga état de droit eza mpona koinstaurer tozoloba vraiment légalité na makambo nyonso ndenge bakoti wana madame UDPS eza vraiment école de formation bakokende bakotikala koyiba mbongo te yebake soki bayibi mbongo ya kosolo ya trésor public na kozongela awa na biso madame Marlène tala motu songolo ya motu pakala azwaki matière oyo Etienne Tshisekedi abandi kopesa biso te mpo ndenge nini ake oyiba mosolo bakoyiba yango te nazo assuré que parce que UDPS ndenge eza wana oza na mission oyo tunakoye nango mpo na république démocratique bakoyiba te bakosala mosala mpo eza fardeau moko atomela apesi bango mpona koreleve badéfi ezozela liboso mpona baentreprise publique oyo régime eti koleka ebomaki nyonso nayebi ke na baentreprise publique nyonso eza kokufa mais cette fois-ci na makasi na impulsion ya moko atomboli oyo aza na kati ya kopesa bango je pense mosala eke liboso makambo yosalema mais tout le monde dit que vas-y mais c'est Augustin mais c'est Célestin plutôt vraiment oyo balobela te parce que ayaki na formation ya opération profit bapeka de droit nde bazongisi et puis asali appel ya police nationale ya tout congolais ou jeune congolais aya pour adhérer la police congolaise c'est-à-dire la police congolaise azosala eloko te. Madame, merci pour la mutuna, mon mboka, Madame Marlène Bengayo. Par rapport à mutuna, par rapport à la popularité au Tozanango, ce qui est tali nombre de papinga la biso la police, nous avons nombre de morts réduit, et insuffisance par rapport à nombre de popularité de Tozanango. Normalement, il fallait que les jeunes s'enrôler na kati ya la police pour madame nazo yebisoki salaire ya malonga ezalaki te na régime oyo eti koleba omoni Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la république aza na kati ya kopesa impulsion aza na kati ya kobunda mpona amélioration de vie ya bapolisier na biso na mapinga na biso babasoda oyo baza na kati ya kolala libanda kodéfendre baterritoire national par rapport ya mutuna yebake ndenge na otu koloba awa ke par rapport à la popularité de nos amis, mais nous avons un problème d'insuffisance à soldats na biso oyo tobenga la police pour encadrement ya bisika mosusu oyo bainsécurité eza yango bakosenga bajeune oyo bazose sentir ke baza prêt mpona koservir mboka bakende basenrôler massivement na kati ya la police
pour la mosala pour toza na seule mission ya pour défendre le territoire national toza na seule mission ya pour défendre mboka na biso na kozonga lisusu mpona pour interpeller oyo tozobenga Sylvano Kasolo oyo aza numéro 1 mpona ville ya Kinshasa ya commissariat provincial ya ville ya Kinshasa il faut ayeba mosala oyo aza ya kosala kosunga mokonzi ya mboka eza komaterialize oyo eza vision na ye vision ya mokonzi ya mboka eza stabilité et sécurité esila madame yebake na makambo te ya sécurité nazongeza susu point mosusu epai ya DG oyo ya SNEL oyo tozomona aza na kati ya kosala mosala te azosunga mokonzi ya mboka te parce que bisika mosusu courant eza te yebake ntango obscurité mpe ezali eza ligne de cause oyo ezocrée insécurité or mokonzi ya mboka na vision na ye aza na kati ya kobooste ke lumière ezala partout bisika nyonso ezala électrifié mais conseil d'administration ya SNEL bazosunga mokonzi ya mboka te nde nazosenga en tant que molobeli ya bana ntango en tant que communicateur ya chef de l'état mokonzi ya mboka atala kote ya SNEL mpona kolongola bato nyonso baza na conseil d'administration mpona konome bafigure ya sika oyo bakoya komemela biso lumière bakoya komemela biso makambo ya kitoko na kati ya SNEL sikoyo na likambo etalaki insécurité kaka Kasongo aza na seule mission oyo aza nango en tant que commissaire ya kosécuriser population ntango tozomona makambo eza na kati ya kosalema insécurité partout il faut asala mosala parce que ntango insécurité ezosalema population ezomona Kasongo ezomona directement chef de l'état moto oyo akozala redevable devant la population akozala Faci bientôt en 2023 yango tozosenga Faci po anome bato oyo baza na bacompétence na ville province ya Kinshasa mpona kobooste mpona makambo etele sécurité esila na ville ya Kinshasa Kasongo il faut asala mosala ayebaki aza wana mpona kosala mosala mpona kosilisa oyo tozobenga insécurité si trouve ke aza a mesure ya kosala yango te wana nazozongisa yango epa Faci ameka kolongola monsieur Kasongo batiela biso commissaire mosusu ya sika oyo aya kobooste makambo mpona kosilisa na secteur bon en tant que mwana mboka koloba na ngai eza boye yebaki mboka na ngai eza pays membre ya droit de l'homme ozwana tosigna charte ya droit de l'homme faut to respecter oyo tozobenga baprincipe ya droit de l'homme yebaki depuis accession ya mokantombolo Faci na kati ya pouvoir omoni ke statistique oyo droit de l'homme auti kosala oyo omoni par rapport ya ville ya Kinshasa oyo eza na kati ya oleka je pense oyo makambo na oloba eza kosenga Faci ameka kotalela biso ngambo wana oyo monsieur Kasongo aza na kati ya kosala mosala te d'office fo balongola ye eza mosala ya l'état soki oza a mesure ya korépondre na oyo tozobenga na mission oyo bapesi yo te d'office fo balongola yo parce que aumeli mpe esika wana population aza mposa avanda kimia ovanda kimia ifo commissariat ya ville ya Kinshasa esala mosala tomona eloko mosusu na kosoleve madame tozomona lisusu omoni na secteur ya transport tozosentir vraiment absence totale ya l'état wana nazoprofite na interpelle mwana mboka Jacqueline Ngobila oza gouverneur po atala na likambo etali tarification ya ville ya Kinshasa ya batransport tomoni vraiment tarification ya transport ifi mataka parce que carburant eza te kolobaki carburant eza te wana eza eloko mosusu je pense ngana oyo tolandaki ministre na biso hydrocarbure mwana mboka Didier Modiku oyo napesa mboka en passant oyo alobaki boye il faut bato bayeba eloko mosusu madame ke likambo etali carburant mpona ville ya Kinshasa mpona Congo na biso gouvernement aza na kati ya kosala mosala mpona nini eza na bapays mosusu oyo nakotanga kongo devant caméra na yo neti bacameroun neti bagabon neti baguinée ntango tozoloba na yo bakangi bastation mosusu mais en république démocratique du Congo gouvernement ezolala te bazotravaille biso carburant ezali mais bazobomba carburant wana
kasi bazobomba ngo oyebi ke ministre alobi boye carburant bazoteka yango bazogele yango mpo etekama ndambu en attendant nini oyo ya koravitaye biso banyo wana ekoya bale 14 babato wana alors gouvernement en tant que prévoyant peuple congolais azosouffrir te parce que ezotekama balobi boye madame transport eza pasi te kasi kote wana asala mosala na ye asala tozobenga applicabilité ya présence vraiment ya état na kati ya makambo ya transport carburant ezali baréduire nde banombre ya maître kibo etekama par jour par exemple yo mutu wana yo otiaka 100 litres bakobete vite toza na stock eza moke en attendant ravitaillement ya babato obanda kotia 30 obanda kotia 20 elingi koloba te carburant ezali carburant jour okolobaki carburant eza te soki okei na bastation okuti yango te mais nakoyebi soki na bastation awa carburant ezali mais ezomonana nete bazobomba bazopesa bato na bango babanda kotekela peuple na station carburant eza 2500 mais na bango oyo batekaka na point baotekona 6000 francs ekomi lokola kompo oyo ezosala na encourager mesure oyo namoni gouverneur de la ville na panoka sobatu kozwa bapremidi awa kointerdire achat na babidon na kati ya station na babidon kosombaka na tola eza moko ya mesure kosala mpona hausse de prix wana esalema susu yebake congolais ye moko alinga mboka na ye mpo soki tokei na bino na bastation tokokutake carburant emati nango te mais moni congolais azoprofite ya baspéculation wana mpona kotekela madame soki bapropriétaire bastation bazosala bongo na kosenga ministre ya hydrocarbure asanctionne bango sévèrement parce que le gouvernement puis que le gouvernement a subventionnera bango puis que chaque litre ya essence ya carburant nyonso gouvernement apesaka 1700 francs eza subvention oyo gouvernement apesaka bango mpona stabilité ya tarification ya ni soki bango moko ke baza bahauteur ya baacte wana ya komatisa bacarburant oyo bayokaki na gouvernement te ke carburant emataka wana tokondane acte wana vraiment makasi oyo baza kati ya kosala tokosengela bango vraiment basanction ya makasi elanda bango mpo bayebaki toza na kati ya état de droit fo korespecte mibeko oyebaki mboka etambolaka na mibeko oyo mese Martin Fayulu alobaki bakoya salaire ya badepute bazala $21 000 mais soki totali na baétablissement nyonso bato baza na salaire ya basina bazala bazofuka bango kaitwa 80 000 francs mais badepute bazoza $21 000 bino batali kopesa wana kovandi kimi ya bokoka koloba parce que babimisi vérité bino bozokoka koloba te. Madame, merci pour la mutuna. Mutuna wana eza malamu makasi. Mwana mboka Martin Fayulu oyo babengaka Keita Dian soki alobi ke badepute bazwaka $21 000 ye moko aza député national ye moko aza na suppléante na ye oyo aza na kati ya kosaisie na kati ya assemblée nationale abimisele biso nanu bapreuve ya retrait ya banque madame nazoyebi soki eloko Fayulu asali wana ayebaki bien ke rentrée scolaire ekomi pembeni alors mpona koluka korévolte baprofesseur korévolte baenseignant korévolte bafonctionnaire contre gouvernement en place contre régime en place nde alukaki asala babezo wana sikoyo bastratégie na ye nyonso abongisaki wana eza nango na efe ata moko te mpo congolais asi acomprendre que Martin Fayulu aza moto ya mabila acomprendre que Fayulu azoyeba kosala différence entre kozala un danseur na kozala homme politique te homme politique aza moto oyo asimaka makambo ya bisala oyebi ke Martin Fayulu ndenge aza wana mwana mboka Marlène Martin Fayulu oyeba mpo nyaka konaki na mosiki soki oyebi te nazo biso elo vérité oyo Martin Fayulu akabonaki na mosiki Martin Fayulu ntango gouvernement azwi décision ndenge Fati alobaki ke faut constituer na oyo tozobenga loi sur l'opposition faut opposition babanda kobénéficier na mosolo oyo gouvernement abibisaka Martin Fayulu ntango ayoka kopo wana nazoyebisa mwana mboka azwa kopana komisa ngo yaye obanda kala vérité ne bimaki je lia dévoiler bino et puis bino
tozeli te madame Fayulu azalaka mbongo nga na soki na biso mbongo Fayulu azwaka bato bazolala na biso baosilika makasi Fayulu azalaka mbongo ebele na compte ya opposition Martin Fayulu makambo alobi wana eza non événement parce que gouvernement oyo eza en place batikali ko revoir oyo tozoloba la rectification sur le budget ya dini ya oyo tozobenga institution na biso te olandaki mokonzi ya mboka Faci koloba na kati ya conseil des ministres azosenga badepute po tobooste batrain de vie réduction ya train de vie ya bainstitution eza moko ya suyo Faci aza yango mpona kokitisa régime oyo toki koleka batikaki bango bandaki kozwa mbongo na se ya 7 000 $. Ntango Faci aye omonaki quelques députés nationaux babimisaki bapreuve na bango estce omonaki na bapreuve wana omonaki 21 000 $ oyo Martin Fayulu aza kati ya kosala balécation moko non fondé mais mituko bapesaki bamwana na bango bapesaki bapepe komatisa vie sociale ya peuple congolais parce que dollar ezomata kolia eza bien te nyonso awa na mboka eza pasi pourquoi pas badepute déjà baza na mboka ozobakisela bango mais boza komosala ke peuple oyo bino boza konyokola kaka bango nde bato bakotaka bino madame nazoyebi biso ke député babakiseli mbongo te député azozwa mbongo na ye oyo assemblée nationale na budget oyo assemblée nationale azwaka nde azozwa mosolo na ye est ce que yo omoni place Faci amakiseli badepute mbongo esate même mosolo babandeki kozwa na régime passé nde baza kati ya kozwa eloko Faci alobi eza nde réduire le train de vie à l'institution nyonso faut réduire le train de vie pour budget aux autres qui débélé dans le cadre de l'institution il faut réduire en gros pour ça il y a plein de pour le baquet on m'a dit les bango mosolo on est à tout faut le magamozo le bawana les anneaux fondés à Luka qui a ça la base moko oyo azo miye baté obi que na koyi biso que Martin Fayulu azo yeba la différence entre kozala danser na kozala terre comme ça ye moko Martin Fayulu ala mtu amabina te madame yo mona te abina ala mtu amabina azongela kope na ye yango wana kosala musique asala musique ntango azomema makambo ya musique ame bango na politique omoteka azoya kosala différence te azoya kosala wana eza vérité te madame vérité ya likambo eza aza na député aza na badéputé oyo yaye soki Ado Dombasi oyo nakosite komona abimisa bapreuve oyo yaye ke azwaka 21 000 $. Madame baalégation na monoko na sans bapreuve eza nango na efike abimisa bapreuve ke badéputé bazwaka 21 000 $. koloba na monoko pamba boye wana yalinga asala babese moko oyo eza non fondé eza nango non événement kati ya population po population atie confiance na État Faci oyo aza na kati ya mobima Congo po ekende liboso ebongo na mokwatongoli Faci beto bongo na mokwatongoli Faci beto président Ivor par rapport ya partenariat stratégique entre la RDC na États-Unis omoni ke chef de l'État apesi États-Unis le Congo et puis bakomaka balobi que États-Unis atira ici la contre la République démocratique du Congo. C'est-à-dire, il va entre États-Unis, la RDC, les alliés, tous les alliés. Na korépondre mutuna wana madame na dévolé. Yeba ke na oyo babengi souveraineté ya bamboka chaque pays eza souverain. Pays moko te ako imposer pays mosusu songolo pakalaka dictat. Yeba ke premièrement pays indépendant. République démocratique du Congo babandaki ko partager ba relation na États-Unis d'Amérique. Ndenge nayebisaka bato ke Faci aza un grand diplomate ya monde. Omoni Faci abimisi oyo tozoloba hypocrisie ya États-Unis libanda mpo na nini États-Unis d'Amérique oyo alobaki aza partenaire privilégié ya République démocratique du Congo oyo asignaki na République démocratique du Congo ba accord moko militaire mpona kopacifier este na biso omoni azalaki amesere akosala ngo Faci il a fallu asala bongo mpona kolakisa maintenant que États-Unis d'Amérique akotikala soutenir biso moko toza mapinga na biso baza makasi oyo
bana mboka bazolala te libanda baza na kati ya kobuka mpona kodéfendre territoire national oyo toza obligé kosoutenir mapiga na biso FARDC. Nazozonga na likambo etali voyage oyo ya mwana mboka Gilbert Kabanda aza ministre ya défense oyo akendaki na Russie. Madame yebaki Fati aza déterminé mpona kosisa guerre à Est. Alors omonaki na conseil de sécurité basaisir mpona likambo ya leve ya mbako na République démocratique du Congo. Chose grave ezalaki nini bato oyo baza bapartenaire na biso omoni bato wana bavote contre la leve ya mbako. Est-ce que tozonga na normal yo oza na mwasi omoni makambo nyonso oyo elaka na ndako na mwasi alokama makambo nyonso ya ndako mwasi na libete na libanda bazonga nyonso est-ce que yo osepela mwasi yango osepela na ye te toza bato yango omonaki États-Unis ndenge alakisaki hypocrisie na ye vis-à-vis ya mboka wana napesaki yo exemple mama mpona koloba boye te tozalaki na partenariat privilégié biso na États-Unis ye moko balobaki madame nazoyebisa yo ke chaque pays eza souverain, chaque pays ekodécide mpona collaborer na pays songolo bakala soki tomoni ke na barelation na biso na partenaire toza na ye aza sincère te vis-à-vis na biso bapartenaire baza ebele tokocollaborer na partenaire mosusu ne puisque mpona intérêt général mpona kosilisa guerre mpo kocomprendre madame ke omoni Fati alakisi na face du monde ke la communauté internationale une partie baza complice na guerre eza kati oleka na est mpo omonaki kaka na makambo oyo esengelaki ya leve ya mbako bavotaki contre. Or biso toza agressé epai ya Rwanda mais ndenge nini bokovote contre leve ya embargo mpona kopermettre biso te mpona kobundana moto aza kati ya kopresse mboka na biso ya mibale banda Rwanda bandaki koagresse biso eske omonaki États-Unis d'Amérique kosala communiqué officiel ya kokondane Rwanda comprenaki déjà que azalaki partenaire moko azalaki sincère te vis-à-vis ya République démocratique du Congo makambo oyo abandaki kosala biso azalaki na hypocrisie na kati nango yango nayebisaka bino ke Fati aza un grand stratège bastratégie nyonso oyo aza na kati ya komettre en place bato bakocomprendre yango nsima nde toza mwana mboka Fati Beton oyo aza moko ya ntombolo président na biso Fati Beton moko ya ntombolo président par rapport ya taux ya dollar namoni bozolobela moke c'est comme si tozosala semblant mais taux ya dollar ekomi na 21 10 dollars ekomi 21 budget ekomi 1,4 millions de dollars c'est ça non 14 milliards de dollars pour le moment sikoyo budget ya mboka emati normalement faut kosala effort ya dollar mais ozoloba eloko te bakomporta edepese par rapport ya taux ya dollar. Merci pour la moutuna. Madame Yewake, actuellement dans le monde entier, nous avons la crise économique. Pourquoi actuellement tout à la actuellement la crise économique? Madame Nazo, une crise économique dans le monde entier. Les Arabes n'ont plus de du Cambodge, le Bayato, les a spéculation, je pense que le gouvernement, la Banque centrale, parce que la travaille là-dessus. Pour la stabilité bakambwana pour bandeko bafichera bato wana ce sont eux baza na kati ya kosala makambo wana pour la spéculation wana eza likambo moke oyo gouvernement azo résoudre dans quelques temps awa omona résolution nango omoni ke budget oyo régime passé batikelaki biso ya 4 milliards ya moto oyo babandaki kopesa prévention moko ya 4 milliards imaginaire mais omoni grâce ya Fati na kokota na vanda na magistrature suprême na ye omoni budget eza na kati ya kobooster eza na kati ya komata ti tokoma 2028 madame ebaki république démocratique yango kozala na budget ya 25 milliards de dollars nyonso wana eza leadership ya Fati budget ya 25 milliards de dollars sikoyo peuple azokufa nzala
peuple azokufanza te madame. Peuple azokufanza. Madame. Rentrée scolaire ezongi bana bazozonga te. Bana bazozonga rentrée scolaire. Bazozonga te parce que basalaire eza te et puis transport emati, crise économique, dollar emati, sikoyo ezoluka peuple congolais azokaka babidjango tozokaka montant mais tozomona misala na madame nakoyebisa yo ki budget oyo voté mpona 2023 eza budget moko eza réalisable baaction nango oyo ya budget koza na kasi yango omoni yango na augmentation ya salaire na bafonctionnaire omoni yango na augmentation ya salaire na basoda omonaki yango na augmentation ya salaire na baprofesseur na baenseignant bato nyonso oyo batravaille na fonction publique eza moko ya réalisation eza moko ya pilier ya makasi moi susu applicabilité ya gratuité de l'enseignement oyo ezalaki na kati ya constitution na biso mais gouvernement oyo régime oyo toti koremplace bazalaki en mesure te ya koappliquer vraiment gratuité de l'enseignement eza moko ya pilier ya makasi eza moko ya action concrète ya moko ya Congo parce que grâce à la gratuité de l'enseignement, la République démocratique du Congo a récupéré 4 milliards 870 millions d'enfants au Bazaki non scolarisés. Bana Oyo, Bandaki Kotanga te, Bana Oyo, Bazaki na Bazaki. Enseignement et bébaki te enseignement soki ke ezalaki ya obeba eza régime oyo tolekaki enseignement monaki fati aza na kati ya kokola travers ministère na ye ya EPSP olandaki yo moko mwana mboka toni mwaba ntango asalaki exposé na ye devant bajournaliste bino bapandisango ndenge alobaki bimisaki tableau moko concrète ya koloba action oyo esalami na makambo etali gratuité de l'enseignement je pense ya koloba place wana yo moko bilili ezali oyo okozala devant bilili mpo otuna mituna wana omoni ke eza moko ya action moko ya malamu gratuité de l'enseignement oyo nazosinga baparent to appliquer gratuité de l'enseignement tokonisa bana na biso ya classe bana bakota ya classe mpo avenir alobi eza mpona bango fo bana batanga mpo bango nde bakoremplace bato nyonso baza ngati ya kokamba lelo bakoremplace bango lobi eza nde avenir okobebisa avenir ya bana te mpo régime oyo tikoleka susi na bango ezalaki kokoma jeunesse susi na bango ezalaki na mboka marlene mpo na motuna nakoyebisa yo ke yebake mama bobilda aza vraiment na raison te ana raison te parce que soki ezalaki na moto oyo azalaki na balieve nyonso ya kofaire développer Congo ezalaki Mobutu par rapport à quoi? Par rapport à la durabilité na kati ya pouvoir Mobutu asali 32 ans na pouvoir 32 ans il pouvait faire quelque chose alingaki komema mboka na biso mosika alors oyo amonaki ezalaki malamu ezalaki vraiment protéger bokonzi na yo eloko etalaki développement ya Congo wana etalaki ye te yango omoni peuple congolais lelo bacomprendre ke ata baconséquence nyonso fatia na kati ya kosubir lelo makambo nyonso ya mabe oyo fatia ye koherite lelo eza cause ya bato wana oyo badirigea kala oyo bamemaki mboka oyo bakomisa yango bilani na bango yango omoni mabulu oyo eza makasi fatia aza na kati ya principe bango aza na kati ya kokomisa parce bango bazalaki na temps wana yeba meke soki lelo esalami ke fatia asali 32 ans na pouvoir madame ebaki république démocratique ekokoma canada ya afrique mpona nini mpo kongo ekokoma kitoko mpona volonté politique na leadership oyo instauré na kati ya mboka peuple congolais aza na raison ya koloba makambo wana ke barégime passé bango nde babomi mboka wana eza azokosa madame azokosa mpo Mobutu ntango azalaki mokonzi ya mboka atikali kosala likambo ya malamu mpona Congo te mpona intérêt général bandaki kosala makambo kaka oyo etalaki pouvoir na ye nde yamonaki ezalaki malamu peuple congolais aza na raison ya kolobaki ye moto abebisi makambo ye azoba allégation wana azokosa soki alobi ke régime oyo tikolela
nde ebomi pouvoir ebomi mboka wana je suis d'accord avec vous je suis d'accord avec vous parce que biso madame omoni baréalisation tosala yango na 3 ans et demi eleki 50 ans oyo ya bango basali 32 ans ya Mobutu 18 ans ya Hippolyte Kabila na 3 ans ya soi-disant papa na ye 50 ans wana makambo bango basali dans 50 ans fati baréalisation ya 3 ans et demi eleki makambo wana faut pas comprendre que volonté politique au fati aza nango oyo mokontu azango mpona kongo eleki bato wana soki fati kasali na bokonzi année wana madame yebaki kongo oyo ozala vraiment paradis vraiment na kati ya kongo ekozala paradis na kati ya kongo merci beaucoup na balandi na biso nayebi ke ezalaki wana ebele mpona kozwa biyano na bamikuna kokokinaki na bandako epuis tozalaki na moto alobeli kongo na mokolo lelo président micron tokomi na suka ya émission na biso mot de la fin toli mwa liloba ya suka mpona émission na biso epuis numero ya telefone soki okoki kopesa bayo baza kotala biso na biso. Merci madame Barel ya liboso nanu napesi oyo mona merci pour l'invitation napesi cameraman baoyo basuli biso toleka na bilili napesi président Kansile moko ya réalisateur ya makasi oyo bapermettre biso tokoma napesi mwana mboka Romeo napesi ye mbote bato baza na kati ya kotravaille napesi peuple congolais nyonso mbote bato balandi biso oyebisa bango totya confiance kwa fati mpo moto akomema kongo na développement yo wana napesi bandeko na ngai nyonso mbote soki nalingi natanga baza ebele soki nalingi natanga bato awa baza ebele bongo eza moke napesi bato nyonso mbote napesi DG ya chaîne mbote bisika azali congolais nyonso napesi bango mbote napesi bango mbote eza oyo ya bino président Ivo Mukonga soki bolingi bozwa ngai bozwa ngai na plus 243 85 431 1458 plus 243 85 431 1458 nazo profiter na interpeller oyo tozobenga commissaire provincial ya Kinshasa Sivalo Kasongo pour atala makambo etali insécurité na ville ya Kinshasa nazo interpeller mwana mboka Gentili Ngobila oyo aza gouverneur de la ville ya Kinshasa mpona mettre en place mécanisme moko mpona kosilisa vraiment insécurité nazosenga na moko ya Ntombolo DG ya SNEL oyo aza na kati ya kosunga mboka te batele biso ka na ye faut bachange comité d'administration mobimba bato wana balongwa bato ya sika bakota mpona leadership ya SNEL na biso po ekende liboso po il faut lumière ezala ntango obscurité ezali eza moko ya cause oyo eza na kati ya kocreye bainsécurité kasi omosala mosala malamu mpo soki osali mosala te wana ozala libanda oso omeli mpe esika wana fo okende opema parce que république démocratique du Congo eza na posa ya bato oyo baza vraiment baza na vivacité ya kosala mosala mpona kosunga moko ya Congo ndenge foti aza na vision ya kosunga Congo fo bato oyo nyonso baza tout autour na ye basunga ye mpo vision na ye eza materialise napesi bato nyonso mbote nazongisi malimo epa na yo mwana mbote. Merci beaucoup na balandi na biso nyonso ya Vitesse Télévision nayebi ke bozalaki wana ebele tokomi na suka ya émission na biso napesi merci na invité na ngai président mpona présence na yo honore invitation na ngai napesi merci na Romeo Golf nsima ya Capera napesi merci na balandi na biso nyonso napesi merci na mama DG na nga mama Charlotte ya yo moto ya mwana napesi merci na baoyo nyonso balingaka ngai Marlène Bilodana Pensola à nous revoir à la prochaine.